Kofia bando kanga ba danseuse oke luka musala azuyo bofanda na ndako na ye bobimarate bozonga na ba famille akanga bino kolamba kuna so bokende nde toyoka masolo bimara oboni bosala ba cha likonde zana sima na bino ke tiki bino bosali ba cha bobimarate de bokomonde ba bien privé na monde ba remer et circula na Kinshasa yo siko obeti kuna depuis 98 tina nengo longwe expliquer biso na bando kanga bino poani pour la sécurité et puis protection. Mibali Théo, chéri, copé Théo. Et le retour qui était la famille. Est-ce que chaque chose a son temps? Et là on est là on a au bal on attend ou ça les en attendent. Elle a déjà. Il est au vent noir taper papa banane. Et ça mit toi là. Donc toi comme le couteau problème la vérité. Nous en vérité et rachaka. On a les comme tout sur le couteau et comme le grave on regrette. Fallait na loba na vérité mbe comme boété tala lelo na conseil poani non alors quand biso 1 ko kangate ne tio boété ezaki 1 liboso protection deuxième ezaki nini valeur na patron na ngai bisanga chouchou c'est qui aura très cher mon ami la vendre j'espère que vous avez un catal pan mon ngal banda na kat ngai nazala awa mais eza bato beba bité na fanda a talara conseil beta mambulani na Paris muto ay ko fongola ngeza yo il faut apprécier l'homme à son époque aux époques ya lifa zé yo el mara contrôle o ba ko pesa titre album contrôle doit contrôler o embi nze mono mabe contrôle ba yo kango bana noko na bino batata maseno ba yo kango na ndako au bêtis c'est bien mais bien on te contrôler bana non la batata masano ba bina on ndako na alors il faut apprécier l'homme en tout cas félicitations dans beto na mobo bravo mon yaya mon tonton mon collègue yaya quoi talara le colonel telema lifa la sozali tala lelo gezi mawetu abota makaye ba ko to beta bersi gezi mawetu lelo bétissé tala lelo Robino Mundibu tala au bétier berse atayomo ozana fardo ayaya yango no moni bakolonga mokonzamba za distrait ye moko alobaki soki nano osengi te ko bateke bapimeli mais osengi bapesite on continue quand nous ezaka volonté on a besoin reconnaissant mutazo solo bolam ezaka connaissance ya mutuye moko ba force am trosenga pardon te ba force am trosenga merci te balongolanga humiliation ya batu humiliation vis-à-vis ya romona nga quoi so ba monga na on la transport ba oloba ba lela fiotile la télémanare bo abi jumo boye non tant que combat danseuse monter ka biso ya bakinya ya ba orchestre belé ka ba rando to ça non nga na rando mukite mais na tellement pena mbule beta danseuse na popo ela nga maya mbula na bilamba et puis na lata pembe mauvais souvenir nanga bande ko na vanda na mona bato ya viesne na mona vie de couper ya réside zo kasi ya ba moi na ngai pepe mananga na tekala comme on a jamais vu découpir donc ba moi na ngai na pe mananga et c'est pas manala bako ya mobali yo elombe mobali yo va venir Jésus mbote mingi na bino bande ko balandi ya Ibwakungu télévision merci na ndenge bozali évelé partout dans le monde bozota la biso merci na bato so bazali ko manifester signe amour na ko s'abonner na Ibwakungu télévision na ebisa bino na poso tonga immeuble nga mote na poso mutu nyonso tout congolais nyonso to la muluba muswahili mungala mutetela mukongo toza biso na biso ba congolais lingi vraiment ba congolais nyonso place bozali bo s'abonner massivement na Ibwakungu télévision naza makambe belé au sala mais lingi toza nombre ezala mo ebele poso to komi ebele to pesa na ba idée pour na avancement ya musala oyo na nzela numéro to chaka na ser ba télévision na bino ba tablette ba portable bo benga biso bo tumusi biso mingi to lukela bino danseuse na bino o asala musala a sepeli sabino lelo a tracé chemin mususu bo tungisi biso tellement mingi lelo to lukaki toza na lingwa la toza na direction nyangwe kutu poka ba confinement ezara heroïne da to relaxa bino bangane za kebele mais to ko luka artiste na biso to solane par rapport ya musala na ya sala na musala oyo
à bandi à Sika. Donc Chouchou na Mbayo, Parc des Princes, Chouchou de Paris, les deux années à invité là. En tout cas, dans tellement pour la artiste et la vie. En tout cas, ça fait son place. Tous années à Chouchou de Parc des Princes. Comment nous sommes gagnés? Au cas où on a si checker biso température, bah moi biso tous années biso bien. Ninja te mais confinement donc ba ninja te donc Congo to comme on ba ninja donc dans ba monde to mi ba ba ninja mais to ba ninja te là ko banga ba virus. OK. En tout cas ba fanatique na yo batungi biso mingi to luka yango to yeko luka yo Chouchou okoye biso bat bayebi yo ex danseuse ya quartier la tema va comme ex azaki na danseuse okobeti absolu solo to yeba na bato ba olanda biso kokota yo na quartier latin kokuta yo na kofilo midemba liboso zaka na occasion musala na ngai musala na ngai donc musala nde esalaki nakuta na kofilo libo parce que soto bito ke na ndenge ya bible eza Matthieu 7:7 celui qui cherche trouve donc Matthieu 7:7 mutememaki ngai mpona mona na kofolo mide mpona mosala na nga po soki nzambe alingaka bafeliante te fo luka soto bapremière pa yaza deuxième pa so oluki nde yango moni nakenda koluka ye nakendaka mpe bon ntango akenda kota quartier latin wana ba 98 ya fin ya 98 wana kofolo mda utobeta Olympia aye na droit de veto aye déjà bareketaki biso aye akuti biso atali mpe bateste amoni gete oyo ça va na mosala ça va na bandi mosala nanga okuti badanseuse nini na kati ya quartier la tete ntango okotaki nakutaki AC Milan Claudie place ezali sexapile parce oza bambota trop nakutaki madeso ya goma nono badiama nakutaka nono badiama après yarite ayaki ozonga na yazina me mutu mpenda oyo to nakutaki autaki poto na vie na Olympe eza AC Milan Claudine ye nde tokutaki ye mpenza ye nde azalaki encadre biso comme cheftain quoi ye nde nakutaki yo. OK. Siko esala ndenge nini yo o se retrouver pe cheftain ya ba danseuse ezalaki par élection basalaki to komaki ezalaki par rapport à ancienneté po so bato obeti balongwaki déjà yo tikala ilongwa mwa mbiaka na kati wana nayebi te okomaki cheftain na ba danseuse par rapport ya ancienneté to vote moko esalamaki nde bavotaki yo bon eza vote te ya rara moto na moto abotama na étoile na ye neti nga nabotama mokonzi nabotama chef donc obotama chef expliqué biso na ndeni donc nabotama chef donc nazali neti nga na famille nanga naza 7e de la famille mais naza lokola Moïse ya famille nanga mpona na fardeau ya mama nanga bandeko nanga mwana nanga bana bandeko nanga donc naza nabotama na mokonzi parce que natala ki cheftain oyo nga nazwa na quartier la tête qui par rapport à mosala nanga ya mibale respect avec mon patron respect ya mosala ponctualité quoi ponctualité donc il a mérité ki biloko wana penza yango esengaki na la cheftain en plus que ki cheftain nanga donc ki cheftain nanga yi nazwaki yango mpe na États-Unis donc batianga cheftain na États-Unis d'Amérique wana toza na si je me trompe pas na Miami nde nazwaki cheftain na ngai présent bite chichokomi cheftain depuis awa na Kinshasa lere asemila nazalaki cheftain te me nazalaki kosala baintérim ya cheftain nayaki okuta nanga asemila mais soki chorégraphie ngambo na ndo opesa asemila aza na ye mais chorégraphie motu oyo nde moto yando osala en tout cas président na ngai azalaki mpenza na motema mabe avers mosala na ngai tatalaki ya kutu sika mais azo epole cheftain ndeni bachorégraphie do ya makasi kua baide nyonso ezalaki nga yango moni mpo eza bandeki kotala kaka
anota la ramsana nga soki pesa répétition 14h30 nga na yem sous 13h juste na sina yaki au concert 22h30 bino to boko ma monfle 22h30 nga yem sous 20h 19h30 na comme da monfle azotala siko par rapport ya ponctualité ya respect ya musala na kolinga musala na ko respecter pays ba norme na ye quartier latin biso ngale na côté quartier latin to la tableau amatoiti il faut respecter ba blogo to la ta honte parce que ezaki pour nous protéger donc parce que même so zobi na boloko pour obino tutu mninga tutu mninga pa rozoka donc patron pe azaki na posa biso tutu za la uniforme peut-être roza na montre mninga msoza montre ti et ça là quand même bien ti donc il a écouté ba norme morobo balobi kotia rouge te tiaka poudre soki bakata okati moi mutu mosu alingi ne bakata te bamona dikosi na ye te bato badikosi neti nanga na boye wana lobe ya tembe na lobi lobi naza jean mystique bato badikosi kua baobanga bakatanga suki na elongi nanga me ata poza so abikovo nga pena nasomba gilete asika wa atale tin oyo olanda banorme mosala na ngai donc mosala tout avant comme mokondi il faut mériter il n'y a pas un bénéfice à sacrifice alors na vie il faut mériter omikitisa pe na mosala pe loko liboso eza komikitisa mpo nzambe na biso byo tozobelela lelo baba jésus christ de nazareth obelela no jésus mais jésus ozobele esi ozolanda misala na ye olanda makambo na ye jésus na biso aza babeti oyo na gauche opesi droite jésus de nazareth jésus oyo babeti oyo na gauche ozongisi droite wana de nazareth mosala fo mikitisa omikitisi alendo omona bonheur ya mosala mais ozoya na mosala orgueil patron alobi no odongoli ye patron lobino odongoli patron sali balobi yaka musala 14h yo yeno 16h yaka concert 22h yo yano minuit donc ozomi kitisa te donc ozomona kaka yo no enteta musala il faut tosa babi tosa obika eza lokola lelo mokonzi mboka lobi état de droit quoi papa Fati béton donc autrement dit béton donc état de droit donc palangani on a makamnayo ok yipse biso donc kobina oyo bina nani apesa yo gu otala danseuse nini ya kala wa apesa yo gu penza okoma obina lelo Chouchou le Parc des Princes Chouchou Maïcha Parc Stade de France donc mingi na ndako envier ya nanga Fifi Boussa Miss Yolo fio pena sala ke abetanga mutema na bina Miss Yolo Fifi Boussa na ya nanga zination bazebele ba Rosette Kamono oza poka so kutana bango bosola chege nazo occasion te mais nazo occasion na poto quoi abayaka concert na biso na poto na Suisse en tout cas mutano betanga mutema le roi Fifi Miss Yolo Boussa na bano mone bine na ye façon d'être na ye na ngafuna bina le roi Sero ngapena ngaye dans des jeux non le bano na bangi nzambo akelinga na po le loto mona no bo na 96 na mona ex-patron de papa Koffi Olomide, le patron de la musique congolaise, Nathalie Nanzembo ya loi. Assez mila koto nono ba diamant koto ba oye. Nathalie ngabi nga penza papa oyo amemanga poto. Nga fona ke poto papa puis no bina no kesa papo. Yo go bina no bina no kesa papa 2000 nga fona ke mona poto. Et puis 2000 ans na mona poto to ke beta Bercy. Donc Nzambe a réalisé ça. Yango mo Nzambe alobaka ke jamais mwana senganga mbisi na pesa nyoka. Mwana mota senganga libanga na pesa asenganga lipa na pesa libanga oyo senga na komo Nzambe opesa parce que mokili sama liloba. Donc nazaki pena mutu penda impressionnanga eza Fifi Boussa Miss Yolo pena o mbinga wana. En tout cas merci beaucoup ko koloba. Olobi olobaka otali Koffi Olomide na télévision. Olobi papa femme manga na poto et sali ke 2000 ok pour beti Bercy ça biso non tango mone maloba wana tondo to na wana ko kisami tango kompe na Bercy ngo beti pe Bercy moni pe poto ngo pe sentiment nyo zaki na zai na sengo ya ke Nzamba ko si rêve nanga
na komisa nzambe mingi po akokisa eposa nanga po ye apesaka biso apesaka roli apesi mpe apeti apesaka nyonso donc akokisaki posa na ngai nasepelai mingi nabeti Bercy na agini mwa moke j'espère nakoli fona longa na lineti quoi nazalaki mwa moke makasi donc namona poto ya bomwana quoi mpe sale oyo fotaka Bercy eza na soki 1 million sur de combien de places tobeta mpe guichet fermé nde lelo ya nanga lifa elmara acontrôle mokili quoi place oza bamboto ebele lelo mpe lelo auti okweyisa susu Bercy malgré coronavirus mais yaya asalaki quand même deya mosala na ye poto ezalaki tombe quoi bana poto basepelaki te mais bazalaki na souci ya concert lifa elmara ke suki olamusa esengo wana Bercy oyo tobetaka na le grand mot parce que yaya ye moko kepe na kosokola ko bambote place ozali lifa elmara okutaka ye na quartier latin te ya kutanga ngana koti quartier latin nasali oza mokolo ye na quartier latin tebe na umela te nasala ye ba 4 mois 4 mois lifa ye sali teste na ye yaya osala teste nga mpe na otala nanga mpona nga deya pembe na vie yaya asala ye mosala na ye papa moi omoni patron na ngai ex patron na ngai kofolomide akangama na motu pamba te yango omoni alobaka ke koyeba mosala esalaka elengi moko boye ntango oyo oyebi mosala na yo tozalaka motema mabe te ntango moto ayebi mosala na ye ozomérite nyonso lifa yaki asali teste na ye yembi bien kobina kuna parlons pas patron bana obenga ngai fali ya bana basi nga fali ya bana basi donc aye ayembi bini bato basepeli bato babeta maboko yo okuta bamusicien nini nakutaka ve nanga shadow Rocky Blanchard ça se faisait ya bambote nakuta ve nanga statique champion nakuta mamale tupak nakuta nani ve nanga mboshili pasa nani pasa écosse tseka mbonda ve yebi misu Gillette nakuta nani susu après ça nani yaki ozonga mission nani si je me trompe pas nani comme que mais bato nakuta bango wana quoi biso mpena nde toyaki lokola image ya sika te bano bayaki na image ya tantan tala mpena tantan na binango na kanda na dege en tout cas mpena soko ozwa naotia clip wana omona mpo nayaki na méchant mpena nalia lino na bende biso eza lokola banouvelle boye par exemple na fois asenti ke dans 6 ans nango kaka asenti ke basere nanga bafifi busa bazination bamieti shege banono badiama batikeli biso mpe mwa bamai wana donc viazala na susi te yango na niataka tanta mpena na kanda donc na bina mpena donc soki okatana me nakatana me en tout cas okatana te mpo loketa nango élastique ebendanaka me ekatana te yebisaka nano ntongo bibisi ayaka na bibisi ntango ayaka bapasteur Sibembo pachanga ntongo bayaka na quartier latin yo yamba bango ti bakutako na chef oui bibisi aye akutanga chef ten wana touti deuxième poto wana totobeta Zénith le compte center po tala na deje moni nzoto oyo esenga nango merci te en tout cas pena ex patron nanga coup de chapeau tambosanga pena tara na beta tina le compte center eza na New York mama na sali mindele baaméricain na baaméricain biso wana deuxième poto totobeta Zénith toye babibisa baye bapatience baye Sandraline na baboute baye oyamba bango nde bakadishon kita faut toyamba bango parce que biso mpe asemela yamba ye biso soki bayambi oyo mpe fo yamba baninga na mokili fo mpa kozalaka motema mabe pesa moninga chance ya mosala oyo aye koluka parce que patron se Koffi Olomide mbongo oyo bafuta motu euta na famille no te ya mama no te neti mama na nga ni ya nzabi afuta ne danseuse te sœur na nga jetu baforme afuta ne danseuse te maître Tago afuta ne danseuse te Rima afuta ne danseuse te soko ntongo oyo oyenga na oyo motema mabe na tension même moi na nga Eli afuta na oyo te so ngai na oyokela motema mabe par rapport ya nini mbongo euta na maboko ya patron
na biso Koffi Olomide ye monda effectif ninyo na koki kozwa pona futa muninga efa ya muninga ngana kopa batu musuto mutako luka musala na yo mto futa no yo te mbongo yo tano na famille na bino te no yo kila muninga mtamba batata mutu pe ndongo yo kyo luka ndenge pe muninga pa ekoluka chemin de fer muninga pa na pasi biso tout mutako sote za na danseuse monte abina uta na famille riche. On comprend la dèche. Biso tout toi qui ba débrouillard. Teko luka. Donc attends na ko luka. Ça na Claudine Semila kangela nga maboko te ambakinga. Yango moninga soko tuni ba danseuse to ba biso na quartier la terre danseuse ya mbaka batu malamu lokwa chucha na batu kamla mwazati. Donc ngai na bande ko yamba batu nga pe ba yamba ngai parce que mbongo oyo ba futa muninga na euta na famille na ngati. Oyo salra batu bongo motema mabe yango moni motema mabe il faut to zala na ngote. Le coronavirus c'est la couleur de Dieu parce que batu bazoye ba sous valeur en Zambeti. Ozo comprendre na desh. Batu boye ba sous valeur en Zambeti mutozo mona ko ndeye mo ka mi sala ki do ye mo ka mi bimela ki. Non, il y avait quelqu'un qui a créé qui alors qu'il est tellement makasi en monde Zambabite mo qu'il est tout anan. Et moto coroner dans monde entier. Ya tiko to betana li solo chouchou. Eza toyoka kaka. Kofia bando kanga ba danseuse. OK luka musala azuyo bofanda na ndaku na ye bobimarate bozonga na ba famille te akanga bino kolamba kuna so bo okende ne toyoka masole bimara. Obo ni bosala ba cha likonde zana sima na bino ke tiki bino bosali ba cha bobimarate de bokomo ndie ba bien privé na monde ba remer et circuler na Kinshasa. Yo siko obeti kuna depuis 98 tina nengo longwe. Expliquez biso na bando kanga bino poani. Pour la sécurité et puis protection. Donc vous avez la mibali Théo chéri copé Théo et le retour qui était la famille. Est-ce que chaque chose a son temps. Et là on est là on a ngonga lango. Au bala na tane musala za na tano. Elle a déjà. De to van noir taper papa banane. Et ça mito zala. On appelle azata. Musala ya musala. Mutuni ko vivre na mutisa jo. Ça mobile zalada. Omona mukilo yo balobaki. Balo bien. Bizalaki. Bikendaki. Kolanda no ngote na beji. Tu comprends? Loba likambo yo mona. Loba. Donc comme on va le couper à problème de la vérité. Non, en vérité, et rachaka. On a les comme tout sur le couteau et comme le grave, on regrette. Ah, fallait na le banana vérité mais comme il beau était. Tala le long a causé point. Non. Alors quand on a dit sur un. Quand on a tenu sur beauté, ça qui un liboso protection. Deuxième, ça qui une valeur. Le patron a dit chouchou, c'est qui aura très cher. Mon ami la vente. J'espère que vous avez un 4 alpins. Mon ami banda. Na 4. Ngai nazala awa mais eza bato bébé habité na vanda a. To ba so na bi même so na bima. Na bima na transport bien express ni ba mondo ozala awa. Même si ezali formation o notre chose on pas patron nga. Bimela mwanza. Bitango ela mwanza to boite jamais mbongo ekitelo na plafond mutu fo luka mais tambola na bit mo lelo ba congolais ba bit confirma ba tumsu ba ko vanda te po ba mesana bitambo ela mwanza ozo tambola no ka bongo non mon peu faut mi peut ça peut respect biso ko felo mide patron na biso aza ex patron na quoi pour na sala se panétique donc les andeni ba te belé balinga musique a Koffi mais mo balinga gete ce que bien on a été sur na poste il a été sur na poste bana linga Koffi mais la linga été par rapport à nous on a dansé à Koffi Olomide mutu pas ko sala nga akosa Koffi mabe à partir na nga o comprendre pour ayebi ki o danser à Koffi ako profiter pe lo mobo a pas pour na patron mais pour na mais son a bien sécurisé ba mettre no ba no ba kanga no que les villes na ba mettre oui pour la protection. Non, que nous ressemblons à un grand marché. Non, que ça va changer. Pas trop fois pire en voiture. Non, maître. Parce que dans mon kilo, on continue à aller à mon tout est na déjà. Ce que les gens qui ont été foutus bino, bozong na ba famille tembo wana bosombi ba famille on ba no liande. Soto zonga ati. Ba no liande. Au moins que ça ba lokuta parce que sur dans les villes, il y a des chèques qui ba maltraite ba landa biso.
ato pese mana symbole nzoto mais so mettre ça au symbole ezaki na sens wana que somba biloko les mettre ça au cadre yo tout le monde rappelle na ba autorité na biso mboka bambila bazawana so batalisi bo kusa na mwa musiko obanga mais ça te ba boma yo basimbi po ba bomo to basimbi po ba protéger autorité ba tambwa na les équipes na sens wana kokanga biso ezate ke bo ezaki mfusu abi lelo Nadège moni vie na makambo ebele nada ngala félicitera ya moko ex patron wana bikisanga pe makambo ebele ozana batu msupe bakana chouchou wana ngaka foye msupe ba malade mais par rapport à sécurité ko felo midi atikakuta na ngati o comprendre nga eza le seul patron même ba danseuse na poto ba vanda na hôtel teza quartier latin donc tant qui tana Roissy ba carré mbala mona résidence ya te ke oh donc ne boza va na résidence na ki na poto be boa na résidence patron continue de biso na hôtel te to va dans la résidence bana na papa na biso ma mère Ali et mère Santa place aux Ali maman Saint James Rolls maman Del Pio lo Mourinho maman Didi Stonite bambote ya ngwana maman biso ko va na ye do va na ko on biso lo kola bana na ye parce que toza bana misala toza ba travailleuse na mais toza ki esclave te azo biso ndenga zo Rocky ndenga zo Didi tozo mabete ngani na ko sa fièvre na poto maman na ngatinda ta aspirine te ani anzabi atinda te donc il confie le monde à Roloba et je suis là na fièvre le à l'hôpital donc papa quoi donc tozo te do je la ngana de danseuse mo avant na pas na oko deni zona no patience na sandra te pour exemple on te simba te parce que un an nous y a un an vie et puis alingane mambana te donc alingane mambwa ke la te bon vendre pas tout mo mais c'est qu'on fait le monde une semaine on y était à bloc on lia ba danser si alingane bloc wana ti parce que là y pena longa nzala alo makamususu mais longa pena nzala alinga biloko na ezana nupona ko lakisa par bi tawa bi c'est qui est rare et très cher donc biso même na ba poto na ba ce qui mutu mo na poto on ezali boke poto be batolo botambola bokota bosenga ba biloko matolo nini to ba mendiante te nous sommes pas des mendiantes tout ça répand mutu moi bilambo zo moi colis on peut se sur volonté non et puis on peut se faut bien un patron on peut se sur volonté mais c'est dès que on peut se sur zangiango et puis ngai na vana na ke poto 3 fois na tambo na Paris na tikala ko kota tombola poto te na bien on te marché du midi na bien on te mais na no ko marché du midi patron na ngai ya rolinga tambo na marché du midi biso dans nos côtés na biso trop excuser ngai avant tes réalité dans nos côtés biso ka magasin à Champs-Élysées kana Champs-Élysées ba magasin wana nde ya biso donc dans la tente ya ko sengo bilamba le ba yo moko neti sernanga lo la congolaise que son âme repose en paix malolo malolo pasi le ba sernanga l'air azala qui en vie chouchou le parc de Prince chouchou ndeni na benga mo pa na esa mo pa c'est le mo collier non ya la poko na otika voilà ça va mais on a bando déranger malolo ton zonga dernier mois collier dans te nazaki na musala bafutinga mpona somba biloko nanga eza teke otambola kaka poto eza bato na façon na ye orchestre na orchestre mpe eza na ndenge nango mboka na mboka eza na bakonzi nango mboka na mboka eza na yango omonaka bele bake poto lelo azokoko kozonga Kinshasa te environnement ya pays ya bato teta pays mboka na mboka eza na etambola ele nango neti nga mboka na nga moi je me Congo eza bato bele chouchou ki na poto pono ki ma kofite na ki ba papa quoi ngai kuna ki ma te poani po ba ine na ba ki maka non ki mate na ki monsani ezaki mission mission du travail na ki monsani je suis congolaise na botama na maman je suis fière d'être congolaise et ça ko pas citer le lo regretter atendo ki mate ba tusu batika na poto o mona baninga na mususu batika na poto eza na Kinshasa et ça la nga pas citer kasi o ndeba na poto na ba envia wa mito est-ce que beke bato ba na poto mito ba envia na Nadège na biso ya solo na ninga ko manzami
poto ezalo lati mapata ya bleu oyo na mona opeka na poto ba minda oyo ya biso ya na mona na poto eza le loko moko te oyo na mona na poto ezesa pa kaka ba immeuble na ko mona 1000 mundele na mbala moko donc nzamba sala mokile ndenge moko ngai kutu na deja na États-Unis na konda likolo ya soso sukali pilipili ya sukali ta konda patron la Bible mais ba danser c'est bon l'été surtout tindi ba eliso ba sauce au lia bo sika to ko lia te patron sengela biso biloko ko lia na Londres pas sengel na restaurant sengel je tata ma passe na Londres pas aux ba mbote za venanga on comprend sengela biso biloko ba congolais alimana mboka mboka za alimana ngo yo ngalo vanda kana tezi po esengo kana mona ba américain o elanga soso na liete na lalinza soso na liete ante tanga yo ngadi sasa na ba lambeli nga matembe na nga ba sale ba tumbeli nga Thompson nga mafuta ba tumbeli nga Thompson ndai na za congolaise mtolo na nga ba ndango a na botama na mama yimo na ka complexe mboka ba tuti donc qui m'a par rapport à quoi so na ko kende le mobala balinga bisimbongo na qui peut ba séjour so no somba biloko mais ça te que na quelqu'un na idée non que na zo ke ko kima pour na bateau ba dacher so ba kima oyebi sa bango o ba kima bo ezaki ba volonté na bango ndato ke na poto to mata tarmac to mata na avion déjà décision za mutema na oyebi sa mutute do ezaka ba décision na bango ti ba mata tarmac ndena mata so mata ça va décision ba chona bango ça ba chona ngate ba gunda bango ba gunda ngate. En tout cas, merci beaucoup Grados qui a la Liambi mobile ya mapeka carré depuis France na sur yo ki chuchumba yo puis comprendre allez aussi là en France yo pour comprendre parce que vous avez qui parmi bateau ba ça là qui nga choix il a invité na nga ya lelo chuchumba yo yebisa biso na yo obeti ba album combien na quartier latin album le ba tanta force de frappe kata ni attaquance nini monde arabe toza kuti na nini eloko selfie na selfie vous nazaki ni attaquance donc bati album ebele quoi ebele donc na ume pena na président donc koyebisa biso elo ni esala eke longwa yo momona eke age pusani to okomaki koenvisage makambo mosusu to kofi amonaka te ekoki na remercier yo osali mosala mingi okimi te na remercier yo aremercier ya mosusu eloko mo obe otiki na obina eleke ndeni mpoka bwana mpona remerciement kutu sobi remerciement loba nzambe apia yango omona mokili oyo tosalaka bolamu mpo moto mokili azongiselo te biso bato toyaka baingra est-ce que yebi bolamu tosalaka mpo nzambe azongisa nzambe azongisa na mambo ebele akoprotege bana na yo famille na yo mabe mowenga eyela o na bolamu osalaki alongoli yango mais soko ozeli kaka nasala moto malamu mpo lobi azongisela nga ozwami eloko te nga mpena so nalobi oyo lelo kofolo mide nde fo aremercie nga ye mo ndenge aza na aloba so atalemisa bi te mwana oloba mambo solo remerciement na ngai naozela yango mpa nzambe aza roulage akokanga na gauche afongoli lelo na droite na vie soki nokufi te kodésespéré te comprendre na deja donc nyonso nzambe moto ayeba siko olongwa poani elo oneselaki olongwa donc makambo eza ebele toyeba ta mwa mokie po ti sikoyo bato baomituna fidélité oyo olakisi okeba états-unis okimi te okeba paris obeti basala minene mais avant boza conseil mo bafiche ebete par des princes obeta yango te poani bimaka mpenza parc de princes kasi koko nazonga mpo tonga tokobeta mer elo oni esalaki eloko moko boye esalamaka entre ye moko patron na producteur nde bokenda te mais deya bafiche ebimaka parc de stade de france tonga tobeta yango ok yebisa biso nonsiko toyeba elo oni esali kolongwa mpo kokota obeti lisolo kokota kitoko na moto apesa mposa kobina osali beloge mpona kofela mide makambo to asaleli yo makambo mosusu bato balobaka le contrat mpona kofela mide yo défendre yango ezalaka bongo te parce que yo ozwi temps revend ane batemps ebele bambula ebele toyokaka bakangaka badanseuse base baprésident base bamusicien boyiba na kata te boyiponi balobaka te bafio bateke bazwaka mapa na plein victoire bagéra mibali na bango mponi balobaka yango te
Oui, bongo, danseuse, celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Donc ils sont solo. Est-ce que Moussala n'y so bat basala? Non, bazola bat baide ma bête. Attaque de RTNT. Bas journaliste bino Moussana bino. Il y a dansir bakambozolo ba. Willy bien aussi les grands DJ de Belgique oso comprendre que ba remer msuto yoka na Kinshasa. Marambe bele bolat sa ba leader. Abimana danseuse. Bon. Surtout bino ba chef ten, ba chef ten peu loko mokonzi. Ba bosani ke na bina ma classe nan. Donc na si blaisité là, pour comprendre, ba remer msuto za na lo côté. Ko iko arriver pour te mona pe ba danseuse msuto so bala ni pe na musicien. Linda na kakol babalana. Ah, il était pas bien. Babalana. Pour la nuit. Tant que le bateau peut ça pour ma bête. Mais ça pour la protection. Quand tu as mis ça, tu as joué au cas bon au valette. Le cacol pèse ça va coup de chapeau. Après ça sur danseuse valeur. Que danseuse pas à moi ça au chananda. Le lot masananga linda mundela yo ye mama chine. On comprend le lazali asa moi si cacol yanda o cacol a respecter a respecter que ma casse. Pour la nuit. Oui, Atala qui vient dans de la forêt, Bambo qui place aux apprises. Atala habité, Kakola l'homme sérieux. Natala n'a loko n'a pas que ça monte. On va présenter Baza, mission à Bango, mission à ventiller, bon ventiller. Baye mission très bien. Atalité, Linda, ah sérieuse. La mon couple mon Kakol. Ah, Fanda. Donc il va En tout cas, merci beaucoup. Comme d'habitude, ça bien cette émission. Je dis à Kamungolo, Yamboshingolo, les Irlandais, merci beaucoup. On s'est retrouvé ma casse, m'a invité à Bisso. Mais il y a des personnes dans le chouchou. Et l'autre là. Ata moko, il m'a rembésé belé. M Soussou, n'a évité qui cheftait dans le Wakayo. M so no mona banko e comme ko salama considération ya tem so ba voyager boyo voyager te o mona pendanga na pesi bo jeunesse na ngai na orchestre yo poto mona ba papa biso ba salaka a sala na papa biso a sala M so a sala na Sénat tango azui pension na ye musale sili o mona ke entreprise nini musala na ye entreprise a sala ba remercier na quelque chose. Moussous pas Monique, à cause si ce n'est pas Moussa, tu as ça la case, comme pour soit démissionné na épée. Allons, il y a bisa biso le connu ne sala penza na mokuse. Pour moi, quand tu payé au fongola, les atena mokuse lo ni sala pena ke yo otika quartier la tête, otika on peut na selfie. Kalamingete. Bon. Nko Balobi Nadège. Balobi toute le vêtement n'est pas bon à dire. Mais on est sur le vêtement pour le quartier latin, il y a par rapport à temps. Il y a par rapport à temps. Ça peut aller qui baille peu chance. Il y a peu biso, bassin mais là ça qui fait chance. Biso peut tu peux si peu bailler qui na biso ni net bani na vang bani na vang ba petit na Sofia. Donc tu peux ça peut bon ba chance. Au biso peut c'est bon. Problème ezanga na ngote na deje mutu mota ko suna musala nyonso problème ezanga te même na foi même kuna bolingo na mobile musala mariage mais problème ezanga ti bon musala te problème ezanga te mais ezaki ka batan ezaki batan pour son expliquer yo et pas na quartier la tes entreprise ndo le oui mutu nyonso so azwi passion fa zwa moi logo na et c'est la volonté est-ce que nous avons déjà vu que c'est la volonté à Moutouane, au Sahel Moussala, à la reconnaissance. Pas forcément Moutouane à pardon, pas forcément Moutouane à merci, ou t'es pas énorme. Donc Moutouane Mouros à reconnaissance que Moutouane Salé Moussala. On aime de choses comprendre les réponses. Donc c'est un Moutouye Moko, conscience naïe. Aïe Baki, à Salé Moussala. Aïe Baki, à méritage. Aye bagekete asufaki aye bagekete azalaki pe oyanga
aba no sela ngape umsana motema moko ako penser a opesa yo quelque chose mais soki conscience na et salaté est-ce qu'on forcer mutu ana mbongo na poche yo coach le bon repose comme qui moyi voilà donc eza yi mokonde patron nga mokoloni oyo avanda nzamba tout en temaniza pour nous c'est ça mara les hasard na moteur nzambe muta permettra mokolo avanda pena te moi on appelle ça l'autre c'est l'angam sala te bilo msupe msupe patron pas aveuglement na mambo belé client mambo belé na deje ndato bina gane eza ba pifa lingi yo isalinga l'autre bozana bino nyonso ensemble même ya moi ba tiraillement entre bino pe patron pe msupe côté msupe avec lito imabe côté msupe avec ya malamu azozo kaka mais on peut sa mutu remercier mais à conscience à mutu et puis mutu ana abanga nzambe so mutu ana banga nzambe a opesa yo moi remerciement mais so abanga nzambe te azana ane mafu pona mutu le ba komona ba mafu amona ka yemo ka mi bimela ka yemoko azana mutu akela ki était mais nzo kande ba mi ko sare ya quelqu'un to moni moyo bima boy ezana mutu ana likolo mutangi moyo wane bima alors atele maramuta suka na nyonso netinga chouchou et ko sa nga pas cité polo nzambe na lola azuna pema na ngati maboko na ngai katanite makolo na nga iza na zape na zana tele mana na zape na donc donc na vena donc nada ah pena donc donc le que tu pesa non nada donc na zapenza donc na za le que tu es na donc na za pe mezali makasiza nzambe aza roulage akokanga na gauche afungoli pe na droite donc l'homme doit se battre dans la vie. Il faut en avoir courage. Simba te me simbi déjà. Nzamba abatunyoso. En tout cas, merci beaucoup pour te clôturer Masola quartier là-ta. Tu as kali solo moko awa tant tu es que luko na lingua là. On va l'accès biso ndako. Tu komi na kwa nyangwe kuna na kitela esko kota isangi. Voilà. Nyangwe isangi za ba direction. Na kiteli kuna kota ba papa le tout. Bon ngapela na botem na nyango na deja na katote me na koli na nyango te. Na koli pena ngwa bika biso mimi ba poto. Ba maki. Ba maki na biso ba baki banda okanga biso zaka ba maki. On a travailler wana. Mimi yo yebite ba dans ces quartiers là. Donc na biso pena mingi pena na visibilité. Ba bete yi solo mo lobi. Chouchou asala ki accident mo na moto. Un seul accident na moto, okene na mofleri, okene ko senga lisungi. Et pas ex-patron na yo ko felo mide, ta la patron na eu problème na lokolo, na za besoin de soutenir nga po bano longo côté l'orchestre monté, photo lo bango, on va na ndako sa mamsusu musique. Akomo yemba yango ndete obeta li solo ngo. Siko yo tango ke kuna ndako bandeko kota maki ndako vanda ndako za ki ozo kendo zo bima likonzi na sima na yo bake kotiko sala musala mais tango ye ko luka lisungi en tant que place au sala kala bakangela ki porte eza solo est-ce que ko felo mide asunga ki to bakangela ko porte to ka bakangela ko porte loko yo mo za wana oza polo bape clair ozo boma makabote zende eza solo akanga porte ça quand il porte ça solo pourtant moi t'entends au comporter tout temps oyebi sanga ke eloni pene sala que tu ka quartier latin au moins te non tu ko bimisi vérité bi wa musique te le tout bana lingwa la ngate bana isangi ngate ali na déjà tika azi réponse bana isangi bon mais ate amoni na déjà ko citer balobi réalité tolo bara lokuta te na likolo ya bato eza bien te eza solo na saki mama na accident na lokolo so talemo mpasi batianga libende Francine Benda wana eza libende batia libende ok bukanaki asa mama na accident libende mpenza na souffrir makasi na deje nalinga kotokanisa yango vraimen te
ça là on a bien c'est on a raisonné ben on souffre fort il y a souffrance il y a blague mais nous avons quand les pas nzambe ka do ya suka pona nga po yende mtatina na mukili on souffre ma casse mais na kena Timo Fleury na kuta pe patron kuta Didier patron après ça ni attend 1000 francs transport a joité tara wa sala le gonfla na longa banda mon Fleury tina magasin pour notre transport na yabo nous tapons $110 ba fanatique ah chouchou yo boité boy le tombo le kolo eh nini bon Timo Fleury pas présent mais ah faut le midi attends le transport chouchou doit $10 pour ta transport fanatique Nathalie Mbongo patron na zanango na fanatique wana yango mutu mususu akobota manepe na kokabate eza batu musu bazana bango na muti mais bana motema ya kosalisa baki les gens là ba vient na ba tête ndali ba Rachel Futa donc baza pena bana mbongo na bango meza pona mawa ya batu basunga batu ba bedachu on comprend ça le quoi ba Elmara il fallait pesanga aider ah mon bala na fali yo mo blono so ça les simba na ya vana yo ba koko mo ko nzamba za distrait alors nous n'avons pas à 17 2 mois passent. Barave. Elle m'a vendu. Atinambo. Alors quand on te matin, et lorsqu'on pas trop bosser que à partir de ça la famille. Et lorsqu'on a fait ça que merci pour à partir de n'aie qui fallait. Ce qui a parti au sol de te n'aie pas fallu. Donc ça il y a des ratés de fallait bien le roi grand frère. Alors on a libéré papa puis meloli pa yaya sombelo. Hein? Parce que l'on a félicité au solo média kanga ki maboko me yaya ayoka ki mawa yaya ki mabité oleki onde konanga neti ba collègue to ba collègue me ya koma na ba niveau akoma président akoma pena hein ko sunga milimo ba te bele fali akoma pena responsable ya monde entier pour ça ba ONG to mona tinda ba nini ba bengoni ba mituko minene wana na bitumbo za na est fali atina ebite subotala donc o pena ba américain pepelete ya kilo wana ba eza ka cher atinda au plus de 15 elle maratika ba koko mo nzamba za distrait ba koko mo nzamba za ngam na yebiso chouchou Parc des Princes ba koko mo nzamba za distrait mais nzamba za distrait to ba osufu ba ndaka osufu na makamno batika na ba yaya wana tinda maître besengande balondo à Paris ya malo ba mutoromena mine le quoi paracétamol kofi moko tina Paris dit balondo maître boga maître patron maître panga bien maître patron balondo ba ah chouchou Elmar chouchou là te fala biketi kambo yaya bon atamo muta bongo Poni nzamba pambola musala ne poni abeta Bercy bébé na baba abeta ta beti boya ki na ba o ba arme ba uzi ba ya ba kopal yesra bimisi na o bena mitrai ya beti ba sanyati quand pas vie c'est nende na sima faire ou vie c'est liboso masakere ya paloli vie c'est sima mais ba to Paris ba sepelek donc ndeza bo ba te be ba eda kinga masana BBC kray BBC ya BBC Mbongo parce que Zalio et Bikumuniko, on a massana. La Bibi Shona Bini Sanga. Petit, il y avait un Andorra. Qui s'endort à petit à l'an 2000 à Foula, Banda, le loti lobby. À Tabat Bayasi, mais en devant ta Foula. Petit à l'an 2000. Donc, massana, inani. Nadine Kwengita, Babou, Loqueta or blanc. Bachaki maboko nani nene mabaya na Paris achaki maboko comprendre masana ni na vangu vanke ni na vanke zala na kin to batokota na quartier te jour maga elenga mo semul mo nzanza miliki donc papa bosana ke de asala tse biso fami ba yaya ba leki ba yaki otala ba sungaki malgré kokaki te vena nga chez la poutou chez la poutou
la voix qui sonne. Donc venant à Katia, il y a Los Angeles, Malamoko, à Kokate. Comprends, on a zappé na batunanga, ba serre na Londres, Nadine, Nani, les belles, Paris, Batinda qui va tel que. Mon ami n'est pas salé. Non, suivez le guide. Suivez le guide. Suivez le guide. Mono abeta bete ko penera kidiki monoté tala likete ko na déjà na gangisa Bercy Lucas cédé à Bercy à Kofi à 2000 au monde les scènes dans ces oies gangisa bat na Bercy à chouchou okota na pani mama na kota comme ndele na kota bo ça va te le ra baganga tala bolé na esko chorégraphie ya mboka baganga tala bato bakota Bercy à 2000 ans babate chouchou ko c'est ba na Paris ba otala babite fionga na zala pour eza telema bacha na gangisa Bercy Zénith les comptes santé babili ko bineza ya famille na basi na mibali naza ko na petit na mona tuka na ko c'était il s'appelle la mayonnaise. C'est une mayonnaise bête à raconter. Spinola j'attends ça wana. Donc passé yo yebi. Donc des abo to na famille musique to biso to ba musicien. Maman na ngazara kala. Ataka obine na Mobutu ex patron mon président soit Kalo Akufa que son âme repose un peu. Donc Zali papa na pas zaka obine ma casse. Nga eza na ngodon. Taka ne na bo. So na meta soko o tse kutu sebe na o ba ma kutu mbongo. Obosana na obambanga kuna bika na ngapela ko bineza ya maki ngako binela ko awendo omoni wendo koko na koko kokololo na awendo kolosoi akufa na voix na ye motu wendo akufa ambaka aya o ti lelo akota na sama beni na ko kompote a Jésus mata dans ce peso mata oh do wendo kolosoi dans cela ezati likolo ya tombo na nga attendez viatu banana oh na biso ke lokote et lokote ça la type na tenir na côté est na ko na bi bon to bunda siko na danse yo mo ba o ba te fioté e comme ramsus ne comme ne boy pour ngapela le mano bi na déjà yo na zai ke makasi so tala tanta forte de comme salut on est au travail parce que ça on est devant na pesa ba danseuse ba kokos ba salon non. Voilà, si tu suivez le guide, mon écartement va quitter en haut. Mais on a quitté l'écartement. Boy, ya boy. Il y a beaucoup de faire dans la studio. Ah, mon ananuta, il y a mon arabe boy. Qui a? Soit mon boy. Qui a? Tu as mon équité dans la clip ralenti, ça et la caméra té. Yo, on a mon équité en bon. Tabarobine ezali. OK, peut-être sur la sali ya on travaille. Dans ces états so ba tio banda ko sa ba bêtise, ba desisi msolo mo pesa ngakana. Ba pesi yo dance bina. Yo yena ba la kana se. Kola na seigneur. On nage. Bina de yo yebi ba dance bina. So tal bina bila. On se dit to bina te ko. So tale fakata. Au moins la babi bina. Yo na bando le lepso na se. Bando bete so ba shit. Non shit eza pona ba boxer net ba champion ba kwaka. Le shit eza pona ba sportif. Yo yebi ba jeep ba nini. Ba champion ba kofi l'équipe en basse na ba douleur. Ba champion ba kwaka bina la biso. Quand ba lobi danseuse, do ba danse. Binande bael mais c'est là le roi tête ndezoya omona na nous sous na monara bino ba danseuse bokomi na poso oyemba mingi tellement bolingi musique otikino ka olongo na chambre o côté na chambre o lelo chouchou bat ba mona déjà nzembo François ko bendela ngango oyo ezali CD na ye to zoye na liboso après to kozwa tata mokondo ekolo Antoine Chilombo Félix Tshisekedi donc oeza CD na yo
nzembo oyo oyembaki yango président Fati oyembelaki yango président Fati yebisanga nani koyemba ngo eyoka nde bando ovanda na Koffi Olomide ya monde bozalaka bozoyoka ndenge bazoyemba to ndeni to ozalaka koyemba bandakala bon nyonso babotamaka nango moleto babotaka biso na dege mwasi kitoko chocolat chaud miliki mpena na kati ya cafe ole kua moni nde eza bongo babotamaka nango tobotamaka na kobina tobotamaka na koyemba tobotamaka est ce que ozoyeba mwana akoti na classe te mais ayebi 1 plus 1 égale 2 est ce que obiki sagesse nzambe apesa motutu tobotamaka na nyonso ndenge oza wana ata yo nde ozosala bo journaliste okokoma mpe okobina mpe koyemba mpe isifika okotisa esprit mpe ozala na kondima ngai na deje nde naza boye na obina bato basepela eloko nyonso fo ozala na kondima obiki te ngai na deje nde naza boye na oyemba parce que voi ezali mpe eza ya nzambe apesi yo eloko nyonso fo tia kaka eliti yake ekosimba po bato bayembaki basimba suta na nzambe te ngapi na bina nasimba suta na nzambe te eza kaka mpo motu to abotamaka na don nzambe apesa don tout nyonso nzambe apesa biso yango omoni lelo omoni trop sire na président Fati everyday tolala tolota yo papa Félix Tshisekedi bana konga bamoni misala bandiosala papa toboyaki koyoka na masolo tomoni misala na yo na miso omona ngo eza wana toilisango trop sire na président Fati do trop sire eza nini ezali motu alobaka makambo mpo akokisaka omona moki soki ozotambola na doute l'émission est accomplie eloko okengelaki obeti erreur basalaki fale babenga coronavirus ava yo beta mais baraison na bango ezalaki bien te erreur sikoyo yo l'émission est accomplie po to ezalaki tombe na esengo talaka conseil ebetama mbulani na Paris moto aye kofongola yango eza yo il faut apprécier l'homme à son époque aux époques ya lifa eza ya yo elmara contrôle oyebaki kopesa titre album contrôle doye contrôle oyembi nzembo na mabe contrôle baoyoka ngo bana noko na bino batata mwasi no bayoka ngo na ndako obeti sebe na mabe babina ngo te contrôle bana noko na bino batata mwasi no babina ngo na ndako nao alors il faut apprécier l'homme en tout cas félicitations dana beto na maboko. Bravo, mon yaya, mon tonton, mon collègue. Yaya quoi, talara le colonel Telema, Lifa, la Sozali, tala lelo, Gezma Wet. Abota Maraye, Barakuta, Beta Bersi, Gezma Wet. Lelo, Betissé, tala lelo, Robino Mundib, tala, Obete Bersi, Atayomo, Ozana Fardo Ayaya. yango na moni bakolonga mo nzamba za distrait parce que na fardeau ya peuple congolais ya ba américain ya ba parisien ya Londres ya ozana fardeau ya yango na yo faut pamba marapo biso ba o na to zito to souffrir o sunga biso li fa longolanga talaka lokolo longolanga na molimo na tambola na ba moto tout ya za sous dégâts ata mo lokwa na mukeya ya ngana yebi ozaka no motema mawa nzamba pesa ki ayeba etina po koka pasi ya motu te au Parc des Princes collègue na yo ndeko na yo ata mo lokwa na mukeya ya nayebi ke okanga motema te balondo maître patron maître Bogar zinga na mokonzi ndinza leka te emena lifa ndinza leka te nzamba kende na bino zonga na bino logo ezate bozali contrôlé, vous êtes protégé par le sang de Jésus-Christ. Ok, merci beaucoup. Le lot Komiko Yemba. Le lot Komiko Yemba, Parc des Princes, Chouchou. Mbayo. De Paris, ex-patron Nayo, Azan a label Koffi Central. Ah bon? À Betissa, artiste Belé, Tomona. Azapé la studio. Collègue Nayo, Fali Poupa, patron. Azapé dans la belle Naye, F victime. Et Bétis Bébé artiste.
leki na yo Fabrigaz aza pe na label na ye asala olio bunda yo moko za na batu po nyoke ko sala lettre moko tozi manager na sala pe lettre moko ba komi boke ko ta demande na label moko po olio souffrir na ba mbonga ba studio fallait aza en studio papa na ko felo mi aza en studio olio souffrir na ba séance ba studio zoba tu ba betela yo ba reke ba kota papa na nga kuta plus réponse to yeba est-ce que yo senga kofi ya nyonso eza oloba te bosi nasengaki apesi réponse te ye moko alobaki soki nano osengi te koba teke bapimeli yo mais osengi bapesi te ocontinue kaka ndo ezaka volonté tono biso reconnaissant moto azo solo bolamu ezaka connaissance ya motu ye moko baforce ya moto osenga pardon te baforce ya moto osenga merci te so moto abisenga pardon osenga merci te comme force non pardon merci uta na motema motu motema motu ye moko nzamba mawa tuta motema na ye apesa asaliso bo ntango yo osengi bapio loba nde ya collègue nanga fali bebike na yoki na yo ndo osenga nga nayebi te na studio étranger kutu bazoya koenregistrena papa social lifa namekana papa social en tout cas biso tosouhaite ka ba bonne chance esala biso bien nana ketchup mère de mère moi so nzamba dessina na crayon na biki te côté des fois façon na gomme nana ketchup place aux ali les appels ba conseil na open de comme si le el marabo ya pas celui qui a trouvé une femme trouver le bonheur donc bonheur et ali falelo les appels à partir na yo alors nzamba bénir yo Marco 6 botana yo bisous mère ça bisous en tout cas merci ebele biso to souhaite ka ba bonne chance merci to ebi ki oza na talent na ona nzoto na promettre ba tout ya eza sous émission te meto ya pe abomo na ba chorégraphie voilà 1 heure de temps ya chorégraphie on a zaki pe na moi report docteur alobaki omoni ku talent na lati mais eza pena mula minute o to zaka na parler docteur senga moi ba talent minute moi makasi pena te po lokolo libende longo non mais ezonga normal mais tango ya lisusi après ba oza pena bana poto moni chuchu de Parc des Princes chuchu mbayo bolinganga pona pembe te bolinganga pona munene te bolinganga na danse donc musana ngande salaki bozala yanga ngana zala ya bino donc bosepela nalakisa bino ke naza wondo koloso ya danse danse elandanga ntina tombo donc nazokola danse emata donc naosepelisa bino naolata teni mpenza naobinela bino banostalgie oyo nabinela bino comme neti batantan baforce de foi babiloko na babiloko wana bozwango bosepela pena nolata pena liputa bilan du travail nabina no bana nabina pena beteko ya raka kutu bigitiki bomona pena yeyo mais malgré nzambe wa changer ba identité a changer son identité lo wana lisangu quoi parce que nzambe ndenda pesa ba paiement na ba inspiration eza Jésus-Christ de Nazareth l'homme de la Galilée celui qui était mort sur la croix de Golgotha pour moi et pour vous. En tout cas, merci beaucoup Chouchou Mbayo, Patricia Nzaou, belle de belle, Bota la Kotoyo, et ça la peine bien. Fabrice Ebima, depuis France, la bosse était Arlette Matoto, Babi, Mosala TV Zaraloko, à droite, so écoutez nango. Il faut mélanger quand on a vu que Kalani était dans mon sous na scène et ça la bien Chouchou Mbayo il y a bisa biso dans comme la personne a souka par détresse pour des to illustrer dans image bazwango to illustrer bon image parce que dans la possession nanga boyo kapende artiste na bino ayembi et ça la vraiment bien Chouchou Mbayo il y a bisa biso mauvais souvenir dans la musique les amis oh pendant dans ça les musique mais le repère petit là au souvenir à ma baie la carrière na Royabim mauvais souvenir ezara ke donc nazo senga nzamba longolanga humiliation
y a une humiliation vis-à-vis ya komona nga quoi so ba monga na on la transport ba oloba ba lela ah tu le télé manare bo ba bi jumo boye non tant à combat danseuse monter ka biso ya ba kinya ya ba orchestre belé ka ba rando to ça non nga na rando mukite mais na tellement pena mbule beta danseuse na popo ela nga maya mbula na bilamba et puis na lata pembe pouah ah mauvais souvenir nanga Natal nabi oh ah Jésus mais tout ça là moko peut-être yenda kutena patron mtemo malamu asongele mutuka alimita te manare sopelinga maya mbula menzambe limbisai mauvais souvenir nanga ngwana et on a resenga nzambe alongola ngai humiliation oyo bato bazomona par rapport à la fille na ngai po nzambe nda tout amitema bato Nadège nzambe so asimbi motema mobute moto akabelo azati même nde nayembeli président po apesanga fo nzambe atuta motema na toye bato bayembeli président ebele ezanga monta bato ebele parce que même na lola nzambe abongi na lokumu lokumu baboya yango ti mokonzi fo boyembela ye parce que mo ndenge toyembelaka yesu neti kutu naza na nzembo nanga mobo Jésus aza antibali oyo ekotaka masasi te eya na moya na butu ekota te yesu aza antibali nanga yesu mpo akotisaka masasi te eya na butu ekokota te eya na moyi ekokota te eya na blocage akodégage eya na sorcellerie ekokota te bandeko na vanda namona bato ya viesne namona vie découpir ya rési des eaux kasi ya bomoi na ngai pepema na ngai natikala komona jamais vie découpir donc bomoi na ngai na pema na ngai esimbama na loboko ya mobali oyo elombe mobali oyo babengi Jésus donc nzembo wana ya misiki na déjà wana eza titre wana eza mpona Jésus Christ nazali titre na eza antibal yesu aza antibal oyo aponaka place te. En tout cas, merci beaucoup caméra ou maintenant ça a so signe to comme kochité chouchumba yo pack de prince ba tout bataillon vendre ça ba staff na ya poto parce que to comme so da kochité ba tout bataillon moi message mo clé ba retenir nini par rapport na yo. Bo retenir que chouchou azali aza envie aza makasi aza na puissance ana nguya osala mamunyo ana tanyo so se pesa ndo bondo se pe ezaka makokinde nanu eza vraiment te esenga kaka bozana te mamalamu bato mosusu na lo baza na mbongo bana ngo poso sunga bato ti nayebi ke na poto bafe nanga basere nanga baprêtre bazali o bapela bambongo esa nango mpe loko te chouchou aza awa botya maboko tete Thérèse mama marraine asungaka tete Thérèse place ozali comprendre bafe nanga basere baza ebele na bajakata wana banani basere nanga nani oyo Christian akwasa bozali chouchou a CP ça na ba merci ba Zénith ba lisé mama ba li consente bozala kaka pona chouchou pas pona non non kufite so mta kufinde sili non kufite je suis là en forme parce que nzambe na lolo pe sanga na makasi lokolo banga basa net Seigneur abi hotelema na telemi eza na ka ba aide na bino ka ba tukama na bosunga ndo na tembo pona nito bo hotelema sanga na Eve na sala donc nazo banga na ngate place boza ser na fifi busa misi yolo bambote place oza ser zina nono ba diamant marcation bibi sucre Sandraline ba beauté petit mais costaud quoi on a petit Sandraline ba beauté on appelle maman sociale moi na tipi ngate ah moi na te aya ka so aya olela so kutinga lokolo olela Sandraline ba beauté sopana tina se là ça va mbote belé la petite congolais sans oublier Maria motema mayonnaise place ça va mbote belé rima balobi rima ml balobi ml Anita Malu donc toza wana anto balobi malewe ate to batela kaka yo bikaka virus corona no respecter mokonza mboka lobi ti mokonza lobi confinement et laxini mabete abatela biso papa yoka papa banga bana nga pozana ndako mambo esila po ani ko perdre biso te en tout cas merci beaucoup bozaki bela otala biso grados qui a la liambi mobala mapeka carré en tout cas merci yana boki mwana ngate bébé tishu kiala mwana nga OK bébé tishu anangola
Il faut réclamer guérison totale par au nom de Jésus que se passe aux amis. Vous allez la protéger par le sang de Jésus. Maman Oluka. Ah, Maman Oluka. Nous avons beaucoup. Bien. En tout cas, merci beaucoup. Gradoski à la Liambi. Mobala m'appelle Carré. N'a pas su émission. En tout cas, t'as et puis, on a commencé à Blaise Bekwa. Depuis Londres, je te salue, Blaise Bekwa. Na bosanité. Piga Kambamba. Il y a Pita Kasongo Mbamba Cash. En tout cas, Tokuta Nimbala Sima. Botika Malab na banda kunabi.